Salut, bonjour, j'espère que vous allez bien. Voilà, Fondation Betty Massengou, avec moi Betty Massengou, déjà Bandeko Bozolanda de partout. Coucou à tous, des gros coucou, que Dieu vous bénisse. Voilà. Aujourd'hui, en tout cas, chers amis, Toeka Kana, message Yaropé Sabino par rapport à la Fondation Betty Massengou. Fondation Betty Massengou, c'est l'éloté, hein? Ça depuis longtemps to banda fondation oyo alors pour na bandeko boyebi ba action ebele to sala na ba orphelinat to sungara ba orphelin kolia na bango kolata na bango ba classe na bango ba maladie o nzamba pesa biso na maboko un petit rien to sungaka ba orphelin. Alors pour na bandeko boyebi ba image eza na Libanga TV, bandeko pe boyebi te ba image mususu eza na Congo Promo, mosusu eza na Libanga TV na chaîne YouTube na biso. Nga lobaka opération Lesa Orphelin, c'est une grande bénédiction, c'est vraiment une bénédiction bandeko. Toza na action to ki no salango le 27 mai, ce lundi 27 mai 2024, déjà le matin comme ça, donc to kende déjà vers les avant-midi, to kende na orphelinat, les enfants d'abord, et ça na commune Yangaba. C'est pour la 5e fois au toqué déjà na orphelinat wana pour remettre ba orphelin quelque chose à manger, pour remettre bango liana bango parce que le 27 mai c'est tombé, c'est le jour de mon anniversaire, hein? C'est l'anniversaire de Betty Massengou, la journée internationale. Betty Massengou a bino o bolingaka et pas lingaka bino énormément. Alors ngana osenga kaka pona bandeko nyonso bolinga Betty Massengou. Cadeau nanga ezakaka bo soutenir action oyo. Bo soutenir action oyo. To lia ensemble na orphelin. To sombela bango po orphelin bazo souffrir. Ok na orphelinat bazana l'eau sauté, bazana sucre té, bazana semoule té, bana bazo lia difficilement, bana bazana bilamba kolata té. Alors naza déjà na bilamba o ba pesinga, en tout cas nzamba pambola maman a pesi biso biloko alobi bilamba ya bien o bana na ye balataka mosusu ekima bana na ye ba ketch ya bien ba sandali ya bien alobi Betty Massengou kopesa nde na pesa ke pambola kanga makasi nazala na musala te kande na pesa ka bino bilamba bo ketika na orphelinat kaka le même mois nzamba pesa nga musala yango na lobaka chaque fois fondation Betty Massengou za na fondation Betty Massengou eza na action moko activité moko ya kopesa kolesa ba orphelin na kokanga motema te. Pour derrière yango ngana pambo amaka même na bana nanga. La maman là ne travaillait pas, son mari également babanda osala te boyebi ko vivre na Kinshasa na bana ko lia ko lata ko tangisa bana ko futa ndako so musala ezate eza problème hein? Mais tant maman na a hésité kité azui biloko na ya ndako bilamba ba ketch biloko bana ya kitoko apesi lelo la maman travaille a la place à bien et puis à ça qui est stable na place à kofanda lelo bazwa place na bango moko ndenga lobaka fondation Betty Massengou et pambola kabatu nga moko également na sa témoignage kaka ne na sunga ka ba orphelin bandeko nzamba yoka kolela nanga de fois moko na ba susu période moko boya année mo boy nazaki na provision te na ndako. Dieu m'a donné quelque chose à travers seulement mon travail comme ça. Nabi téléphone qui ne peut sango na orphelinat. Je ne savais pas que banana ba orphelin basaki ne loko liate. Na meme na bango basaki loso semoule tout biloko na kelo tika. Mais moi nzamba pambolanga. Yonga na ndaku nanga je ne manque rien. Oh bana bazangelo ka kolia na esa nzambe ponga na lesa ka ba orphelin o yanga bana bakoko zangelo ko liate. Bakozanga kolata te bakozanga eloko te ngana kozanga te na kolela te parce que na lesa ka orphelin c'est une prière on a ça la panzambe et en tout moment na yesa nzambe nzamba fongola ba opportunité. Je peux manquer aujourd'hui mais pas demain. So na leleli le père des orphelins na yesi nzambe souviens-toi de moi kanisa nga na lesa ba orphelin na tanga na Bible na histoire ya Anna na histoire ya mwasi oyo Anna a kotongela ba orphelin bilamba l'air akufaka batu balela ka balobi nzambe ye muto bande kotongela biso bilamba ba orphelin baleli nzamba se souvenaki na Anna
même histoire oyo pe na roi oyo akufaki atongaka synagogue nzambe abaki seigneur souviens-toi de moi donc bolamu nyonso oyo moto asalaka soki oyesa nzambe souviens-toi de moi nzambe ase souvenaka na yango kaka na kosunga baorphelin bandeko lelo nzambe apambolanga Betty Masengo oyo lobi pe nalobango fona sala orphelina nga pe nabokolaka bana baorphelin parce que j'aime les enfants. Nga nazala maman Ekodim, monitrice de ma jeunesse. Do debo mwana nanga kutu. Nanda Nekodim ko tina komo kamba bana, na sala be mission ya bana. Donc na yebi bana, j'aime les enfants et puis nga moko je suis la maman des enfants. Donc eza likambo na oyebisa ndeko zolanda biso. Zala na habitude ya kolesa ba orphelin. Zala na habitude ya kosunga ka ba orphelin. C'est une grande bénédiction. Yo sala kango bravo, que Dieu vous bénisse. Mais yo sala kango te, banda ko sala yango eza lipamboli makasi. Nga na oyeba lisusu, ndeka batu balobaka kozanga ba parents akapasi. Soko kufeli papa, moninge sala so kanisa douleur wana, choc, ça fait très mal au cœur. Siko bano bazanga siko baboti. Et ça la bango ndenge nini. Quand j'ai perdu mon père, déplace na yeko yeba que non te ba parents baza utile. Kozana maman, kozana papa, ils sont utiles. Pour okoza ozana maman na yo, ozana papa na yo, ozana besoin mbongo, papa osunga yo, maman osungo, mais sko so bazati. Sko bo kanisaka, imaginez-vous bana wana. Bazanga baboti. Nana kosunga bango biso kutu tozana bana, boyebi ndenge zalaka. Moko ko bimo ke musalo ke boy. Moi na yesu maman amène-moi les chips, amène-moi les dolés, amène-moi les chocolats, amène-moi les biscuits. Sikoyo osala tout satisfaire bana no. Parce que bano wana, nana osombele dolé, nana osombele chips, nana osombele chocolat, cause on a besoin lia chocolat. Alors besoin de la ta jus à pamba, nana opesai. Alors biso tanto sala yango. Tozo longola bana wana ba souci ba parents na bango bano ba buaka les enfants abandonnés, bano ba bengana o bandoki, bano ya bazanga ba boti. Esengo tonda ka bana na moteme bana na ba priya kapo na biso. Baebisaka nzambe kanisa bato bapesi biso ata loso sucre bato biso bilamba kolata mama bilamba yo soka bilamba oke tumba osu ba sapato bana ozo koka bango te oso oke obwaki na fulu otumbi pourquoi pas kokangisa ngo kopesa Betty Masengo to pesa na fondation Betty Masengo to ke kopesa ba orphelin wana bilamba bien neti nga na ndako na lobanga bana nga bilamba so ekimi bango na otumba te na tumba o etoboki o toboki o ekatani o nzuluki e komi mabe na tumbi na nga na boaki na fulu mais o eza bien o mwana nga kokolata na opesa ngo orphelin lata to ekimi mwana na nga to alati yango na bi ate ya sike koti bilamba ko mebele ndako ekoma pe fulu bilamba belebe na zwango na kepesa ba orphelin na bato ba pesa kabiso ba lui mama pesa tala ndenge ba opambwa moi Dieu m'a béni à partir au pesa ka ba orphelin oyo na lupangu na lobakango epe lupangu na lobango na kolonga locataire na kokena kofanda na lupangu nanga lobi pe na sala ngo orphelina nga na zo fanda a orphelina awa nga moko na zo landela bana wana nga moko na zo bokola bango na zo lambela bango na zo lesa bango na zo mema bango na zo sala na zo bokola wana na bokola bana ngai. C'est une bénédiction ba maman mais pour le moment tokena na ba orphelina tokena les enfants d'abord. C'est pour la 5e fois que je remettre bango bilo bana na c'est mon secret pe tokenda donc eza vraiment fondation oyo et tokenda na ba orphelina bandeko kopesa bana wana po ba orphelina o ba souffra ka ne biso tokendaka o bana ba ozanga ta sucre ko melana ti ba ozanga ta mapa ba ozanga ta loso ko lia ba ozanga ta miliki ko mela ba ozanga ta ba jus ko mela biso nde ba orphelina tokendaka yango wana to boy to kena ba orphelino ba premier dame ba kena ba ministre ba député pour buna bango baza déjà nango so bo ke pesa bango pourquoi c'est mieux pesa o bazangi ba orphelina o bana o ba orphelin bazangi surtout ba orphelina monsieur ko boketika biloko bazu biloko bana ba ko moteka na ba boutique o me masaki ya loso ba ki akateki yango o me bana sikra ba ki ateki bilamba kitoko ba ko moteka biso ke na orphelina na ba orphelina o baza vraiment bien organisé le quoi maman o na kena kana asa maman directrice tangisa nga donc yebi bien et puis akipara bana so boketika biloko bana bakolia bilamba bakolata akoteka ngote
Donc yango bandeko bozolanda biso. C'est bien bon qu'on paye sa musicien 20 000 dollars, 10 000, 5 000, 2 000, 1000 dollars. Ayemba, yo to bois ko libanga. Mais c'est bien bon. C'est bien bon. Voilà, c'est bien. Mais est-ce que c'est bien bon? Ou c'est mieux? Il y a un peu ça na orphelin. Pour ata ozangi. Nzamba ko se souvenir na yo. De génération en génération. Jusqu'à la 4e génération na yo va profiter na bolamu wana. Nzamba ko pambola na bana ya bana na yo ba koko lolo. Musicien so pese lelo lobi so pesite. Ako ignorer yo. A bo san ko banda ko pese ba 5 000 dollars ba 10 000 ba 20 000 ba mabanga. So zangi abeti o karapa bimisi diske obwa koti. Poko mino mpiaker. Mais bano orphelin wana so ki ozangi. Obeleli le père des orphelins. O alobi ke o alesaka orphelin nzamba pambola ka o pambolo. Et la main qui donne, c'est la main qui reçoit. Le boko epesa ka yango de pambwa maka. Tango yo pesa bana na orphelin oko pambwa makaka. Oko pambwa ma. Wana eza pesa li pambole eza condamné. Donc on a condamné à la bénédiction. Bandeko, tous en habitude au sunga ba orphelin. Ils sont en poto. Agence Kimbako Mezawana. Avec les boss Tango Kuku. Sur le tindi contribution na yo na plus 243 81 21 36 050 plus 243 81 donc 81 21 36 050. Tu reçois contribution na yo. Tu as besoin de contribution à valeur à sac à l'osso. Sac à l'osso déjà ah ouais ça déjà na ba tout ça une affaire à 50 dollars. Et ça na ba 40 dollars ezali. Donc tout ça plutôt sombe banana ba sac à l'osso c'est moule, ba huile, ba mafuta mbila, ba savon, ba bilamba déjà nazo récolter déjà. Le quoi tout ça la récolte. Tout ça déjà bandeko. Botinda na numéro a Betima Sengo eza affiché pe wana na Orange Money nanga. Plus 243 89 95 32 048. Montant aux anangozo dépendre na possibilité na yo. Aux ana 100 euros, aux ana 50 euros. Au tindi. Zamba otala montant te, otala ka lipambo linde ya kilo apesi yo. Yo kenda poto ozoka mukanda te. Mais quand on kotinda na mbongo pona ba orphelin. Oui, mais ça nzambe tala ta souvenir, souviens-toi de moi. Nzamba se souvenir na yo atana mbongo tinegi ba orphelin, to meme bango biloka kolia. O kamwa mundela obengo zu mukanda mbala mo ya résident. Yo musale ezate na pesi mino témoignage à une maman. Kaka bilamba pamba. Apesa bana wana ba orphelin. Le lozo musala. Elle travaille, elle vit bien. A foutre bana classe bien, a vivre bien, a stable, a zo lupangu. Donc fondation Betima Sengo pesa kabiso nde blipambo li ba mapangu. Ngamoko nanu. Naza témoignage. Donc yango moni mutu nyonso o apesaka a contribuer à pour la fondation Betima Sengo to ken ko lesa ba orphelin a pambo amaka. Yango to lingi li pamboli o yo peut profiter na yango. Tango ma eza ko s'agiter kota na ma izinda o pambo ama mama o luka libala o luka kobota. Pesa bana ba orphelin balia ba pambola yo po bana on allait ba prier kabandeko. En tout cas na oye ba susu je m'en souviens tant que ti que la bana wana quelque chose ezaki bané o utoleka je crois année écoulée bana wana ba sambela j'avais de larmes aux yeux, de larmes vraiment aux yeux comme ça bandeko bana o sambela o senti mon corps sambela. Aolo bananza mizamba pambola biso apambola fondation Betima Sengo apambola mutu nyonso o a contribuer ki po balesa bango to ndeto ke na kotikela bango bakaye batanga nzamba pambola bandeko nde na oyebisa bino batu nyonso na ba témoigner ba esanga Betima Sengo te kopesa ba orphelin za lipamboli kande na tindela ka o 50 euros wana oyebi ki nazaki na problème moko grave mususu ayebisanga bi libala ezalaka te kaka na pesaka binzambe na lingi na bala abala zo libala na en Suisse na otanga kombone te na banda pe ko boaki trop na ba émission azo mobale ya mundele et la maman
la maman donné ande kopé sa contribution soit yoki kaka action fondation Betty Masengu ye wana atindi contribution na ye adotinda kutumbongo a grave te mais tala nde nzamba pambola ye na mobala mundele atinda ka 50 euros et mes amis soupe batinda ka 100 euros pe alobi Betty na tindi 100 net moko za na Paris donc ya lo barako so na tindi Betty kaka moi wana o sentini musala na pambo amaka o sentini mobali na nga pambo kutunde na oloba boye basomba lopango na commune njili donc la seno fondation Betty Masengu pambo la ba tunde na ba mapango donc fondation osoko pesi na ba orphelin nzamba pambo laka ba o bazana ba promet ba kobota kaka pesi boye to sombela bana biloko olia to kiotika bilamba bana ya bota te mais sombeli bana na bilamba aketika de nzamba pesa ya mabota abota. Donc, esa bénédiction, c'est une grande bénédiction. La fondation Betty Masengu, c'est une grande bénédiction. Coller sa orphelin, coller sa orphelin à travers fondation Betty Masengu, c'est une grande bénédiction. Alors, profitez de la bénédiction. Partout aux alliés. Tant qu'on paie ça, au lobby pe likambu oyo ozana posa lipamboli e la yo. Oyebi sango nzambe binzambe ngana opesa saki a loso na ngana orphelin. Na lingi nzambe emsusu bana na ngai opesa bango mayele to na lingi nzambe batela bana ngai to na lingi nzambe pesa nga voyage to na lingi nzambe pesa nga musala pesa nga libala pesa nga bana nde na opesa na bana oyo à travers fondation Betty Masengu nzambe pe pesa nga et au témoigner je vous rassure je vous assure et je vous rassure croyez-moi oko pambwama oko yebisa oko pesa biso témoignage que Betty Masengu en tout cas na pesa ki biloko wana le boketika na borofele bo mona pe na ba image en tout cas likambo na pesa la ki biloko na zolango solution donc bande ko bozolanda biso na pesa numéro na ngai oza na Canada oza na Suisse oza na Turquie na Belgique oza na Londres oza na États-Unis agence Kimbacom ezali plus 243 81 21 36 050 avec les boss Tango Kunku. To pese bambote ye par osunga po asunga rabiso donc azakutuna donc ye asara bolamu yango fa pambo makara Kimbacom e pambo ma papa Jefté Pacifique album ngana za okapi fo pambo ma po ye pa sunga ba orphelin donc bandeko bino bozolanda biso bino nyonso oyo vraiment bolande mission nzambe apambola bino Saint-Esprit a touché mitema na bino bosunga le 27 oyo eza anniversaire nanga na boyo Betty Masengu na tindelo mbongo boye po na anniversaire na yo Betty Masengu na tindelo elamba po na anniversaire moni ba cadeau nanga nyonso wana bo pesa ngonde na ba orphelin autre kokene ko tikela bango biloko le 27 mai wana donc soko tindi $100 po na Betty Masengu baki na okepesa ngo na sombela bana na bilamba na sombela bango ba loso ba sucre ba nini ba desu ba huile donc sombela bango biloko nyonso bana na bazanga koliati donc anniversaire na na feta kango na ba orphelin wana yango mona ke nzambe fa pambola ka bato pe ba contribuer ka na fondation Betty Masengu ba contribuer na ba action bandeko eza lipamboli eza vraiment lipamboli to profiter na lipamboli okolesa ba orphelin donc cadeau langa kaka ona sengi bino eza ka contribution na yo pour to lesa ba orphelin wana to sepela na bango to pesa bango susu joie et sengo et nzamba ko zanga te ko pambola biso donc je pense to yokani to récolter biloko nyonso suka le 25 mai le 25 est samedi dimanche c'est le 26 et lundi c'est le 27 alors to kozongo nyonso to récolter mbongo nyonso monter kobima on va voir combien on peut ajouter et on peut acheter quoi biloko ni to kosombela bana wana qu'est-ce que et ozanga qu'est-ce qu'on peut faire donc pona bana wana en tout cas to kende le 27 ko remettre bango biloko ko fêter ensemble na bango ko seka na bango ko lia na bango en tout cas bandeko ezali pamboli donc je pense bandeko bozolanda biso bana wana fo bazwa quand même ta ji akomela bazwa quand même eloko akolia bazwa quand même elamba kolata o mona mususu boke na orphelina elamba pembe batongi na singa rouge
donc elamba déjà toboka caleçon kutu akolata eza te bamosusu kutu torsini aza même na sengle te polo te na mawa me yo ozoka elamba kobwaka te mama tindela biso tokokende kokomisa tokotika yango na fondation na orphelinat les enfants d'abord eza na commune ya Ngaba et puis nga nalobaka un jour ka nde nzambe apesi nga lopango so na fandi natongeli mpe bana wana orphelinat mpo nga moko nabandaka kobokola bana wana bamama eza lipamboli c'est parmi mes projets oyo mpe nzambe deja kokisi yango donc mpo monaka ke ntango yo opesa bana na baorphelin oyebisaka nzambe opambolo kaka nzambe okokisa mposa motema no okamwaka lipamboli moko quel que soit baproblème biso nyonso toleka na baproblème biso nyonso toleka na badifficulté nga alobaka ezaka baépreuve oyo nzambe alekisaka na bavie ya bato mpo lobi ntango opambolo osaka na lipamboli wana te me ntango kaka oleka na bapasi basouffrance kozanga kolela bachômage yebisa nzambe napesaka na baorphelin nalesaka baorphelin ozanga te nde nga nayebisaka nzambe nakozanga lelo me lobi na ozanga te naisa nzambe nga nalesaka baorphelin na mbongo na nga pasi oyo ya Kinshasa okosa moko yo moko privé bana na yo me okepesa baorphelin bon mutu abongo mpe nga bana nga bakoza nga nakoza nzambe opambola kaka donc ata ekangami na gauche na droite efungwama pourquoi parce que napesaka na baorphelin bana na ntango baoprie mpo na yo nzambe opambolo et surtout lobi lena osala déjà orphelinat nanga ata bana na ondoki pasteur Olivier Temete maza église Rehoboth eza boleka na délivrance bana babuaki bana basundoli tozwi bango tobokola bango lobi pe bakomi utile na société tomona baorphelin belé lelo bapambwama ebele bakoma ba ministre bakoma ba député ebele bakoma ba PDG ba DG batu minene basi pe ba mabala ba mama ba femme d'affaires bazaka orpheline babwaka kaye kut orphelinat moko boye nayebi mama wana abokola mwana wana babwaka kaye na âge soki ya so un mois liboso ka ya orphelinat azwa mwana wana kene na commune basinye mikanda abanzi kobokola mwana kola jeune fille kitoko bana na pe te nzambe abatela bango atangi ba classe asilisi akoma mutu munene abala mutu ambongo bandeko mama na mutu alia mbongo ya mwana wana edos pona olia poina ko mama neti nga bona boko le orpheline abali kanga mama Betty masingo lia mbongo libala po azani na parent nga akoma deja mwana nga to sinya mikanda po bakenda ko sinya na commune ki sinya mikanda tout charge nyoso mwana eza na mutunu abela atanga classe nyoso eza mutunu donc po mona ke bana bongo ndeko yo sungaka ba orphelin continuer yo po sungaka te sunga na fondation Betty Masengo ozwa lipamboli o baba oleki na nzela ba otia mbongo tie 500 200 1000 francs 2000 eza nango mabete mais toyebi te se komaka tozaka na assurance parce que toyebi ke attends na pesi na fondation Betty Masengo ekoma ti na orphelinat les enfants d'abord to filmer pe ba image ezali elekaka na YouTube muntu nyonso amonaka na monde ate ba photo eza page na biso kutu to sala na Facebook fondation Betty Masengo ezali na YouTube na Libanga TV ba image nyonso ya ba ne nyonso to kendaka eza na Congo promo na chaîne na banda ko sala ba image ya fondation Betty Masengo ezali donc ezelo komo webike ta una pesi ekokoma. Et puis place on peut te roker nango bana wana ba ko profiter na biloko wana eza te ki opesi ba kite kango te donc bana wana ba ko lata bilamba wana ba ko lia ba kozala bien en tout cas ezala lipamboli tant bana wana ba oza na esengo ba ol banzambe pambola bango biso pe to opambwama yo po pesaki 50 € na yo 100 € na yo opambwama yo pesaki mbongo na yo na valeur à sac ya loso to na sac ya semoule to na bidon huile to na bidon basaka to fono so na ba carton savon po bilamba ngo to komemela bango pe ba kosokola ngo na nini fo ba savon ezala orozala béni papa mama en tout cas numéro est affiché wana montant nyonso kotinda ça dépend kaka ya possibilité na yo mais to lingi ezala na valeur à sac ya loso
pour permettre à tout sombe la bangata basaki ya loso moi mingi moi loso moi semoule donc na ba biloko mosusu ba accessoire ezangaka te ba sucre ba miliki ba savon ba paquet ba jus to melana banana parce que c'est une fête to liana bango to melana bango to souffler pe na gâteau na wale ba joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire maman Betty Masengu joyeux anniversaire. Donc ça fait du bien. Bana pe bali ata gâteau d'anniversaire. Pour ça soudan nous bali ata gâteau d'anniversaire te. Mais yo nanda kula au moins l'anniversaire chaque année au sommet la gâteau. Ça ata o ça ta bien na bana wana. Bali ata gâteau d'anniversaire à Betty Masengu jour ango. Ba mela pataji. To fêter na bango, to bina na bango nze mwanzambe. Po bana wana baza ba futur pasteur, baza ba futur maman pasteur, baza ba futur député, ba ministre, ba futur président de la République ba obimaka wana. Nzambo alokotaka na fula tomboli likolo, alokotaka na sa tomboli likolo. Ebela bana wana baza na eloko ngala isa bango ba seze comment dirais-je baki bana valeur ba sous-estimer te baza na valeur. Donc voilà. Alors, bolingo to pesa na bana na biso to pesa pe na bana na ba orphelin et oza lipamboli makasi. Donc ba maman, ba papa, ba ndeko nso bolandi biso bolingaka Betty Masengu. N'aimez pas seulement en parole. Nga linga muto linga Betty Masengu na ba action na ba acte monana. Donc linga Betty Masengu que le 27 mai eza jour à Betty Masengu botama. Betty Masengu contribution nanga pour anniversaire na yo yango yo. Contribution ana ezande kosunga ba orphelin ko lesa ba orphelin. Soko obi ke Betty Masengu na tindelo 50 €, 100 €. Contribution nanga pour na ko lesa ba orphelin jour wana. Donc ezande jour auto, ezande jour auto sepelane na ba orphelin. Jour ya ba orphelin le 27 mai. Je le fais chaque année. Alors année o bandeko ezala un peu spécial. Pour tout ça na besoin yo po pambwama. Ni pamboli wana obiso tozui bandeko pe bazui wana yo pozwa yango. Donc voilà, merci beaucoup, je vous aime beaucoup et coucou à tous.